Awa besecta besecta vraiment ya trop bana Londres ya Ibrahim Nzambe na nyonso ya ma Charlotte Pigeon verte eh, balobi makambo yango ezalaka toujours nde boye pesa ntango nde makambo pesa ntango nde solution pesa ntango nde makambo ah, eh, ya Ibrahim Nzambe na nyonso donc euh, ya ma Charlotte Pigeon verte donc euh, mingi mpenza koloba eza te. Donc besecta toujours kaka na bana Londres kaka ndenge ezalaka. Tobosani bino te ba René Simisi. Ba René Simisi, hein? Yves Ndeko la prêtre. Donc euh, ba Jos Kwedi, boza vraiment ebele quoi. Hein? Donc les amis de Pesa Ntango boza vraiment ebele ebele ebele. Ba Francine Bomboko. Francine Bomboko nayebi te Joseph Mantosa. Hein? Koko Tshimanga boss, donc Koko Kobos, Amisi Kitoko, Papi Lakus boss, Brice Mpangi, hein, Marie Claire Sekela Malaika na bosani te. Euh, vous êtes vraiment nombreux quoi. Euh, Gislaine Ngombo, donc boza pene ebele Syriaki papa na Union. Ya Zizi Batantu ye bit, Gislaine Batantu, René Simisi. Système ebale toujours, ebale kaka ndenge ezalaka. Toza toujours ko naviguer likolo ya mai ya Ibrahim Nzambe na nyonso makambo ya kafu hein? Donc tokende mpena kotika na ba donc euh, hein? ba citerne mpena donc ya sep ezodie donc faut die mpena donc eza likolo ya barge hein? Mata na masuwa edie ka ndenge ezala le petit king est toujours dans les bancs hein? Tobosani te ba Fabrice Mantosa donc boza vraiment ebele quoi. Oza vraiment ebele. Maître Chen na Londres ya Djenga Basilwa. Il était comment? Hein? Nayebi te quoi. Hans Ndosi, mon boss à culotte. José Chinois. Hein? Nayebi te quoi. Hein? Ya Thomas Levi, Mambo Levi, Doudou Molengo, Kosi Pedro, naloba nini? Hein? Trésor ya Fatou. Hey, Philo Siala. Donc, euh, vous êtes vraiment nombreux. Enis Mbwadi. Donc, mingi koloba eza te ko. Hein? Ba René Simisi. Bino tout donc, je vous love trop quoi. Hein? Euh, Freddy Mayemba. Fabrice Bibasama. Le petit King est toujours là. To naviguer toujours na mai quoi. Ma Charlotte Pigeon verte place aux Ali, Besek Ebele. Marine Tumba bebe kilo pensar. Donc euh, Yvonne Todaki kalamba yo sola tse. Yvonne Todaki omonana tse. Tokota bokulakula nzela mai Karine ozomonana tse. Donc euh, Besek tatu bana pesa ntango topesi bino tu bambote place bozali. Ba René Simisi bino tu place bozali Besek ebele donc euh, nayebi te quoi naza toujours na kati ya bagara makambo yango ya Ibrahim Nzambe nyonso hein, on lâchera pas l'affaire quoi donc euh, olingi pesa ntango yaka kosi Pedro hein? nayebi te nayebi te so naloba nini Pedro Kuziza donc boza vraimen ebele hein? Donc euh, Fabien Universal boza vraimen ebele hein? Donc euh, salon Golgotha na Londres hein? Donc nini nakoloba eza te quoi. Donc merci vraiment Besekta hein? Besekta vraiment donc place bozali place bozali Besekta jeu de navigation ya mai ya Ibrahim Nzambe na nyonso kafu makambo ya kafu bakoka jeu de mai carré ka ndenge ezalaka oyo kuna bralima bomona ba jaune wana ba casier banini bazeka luzeka banini ba casier bralima yango wana ba casier yango kuna donc misiki pesa ntango nde makambo pesa ntango nde makambo pesa ntango nde makambo na misiki baluka babwato baluka nkai nde ezalaka kaka pesa ntango nde makambo. On est toujours là, on est toujours ensemble. Ya Ibrahim Nzambe na nyonso place ozali besekta danger ya kafu euh, le petit king euh, Jésus depuis son ntango Yesu euh, on est toujours ensemble donc euh, nabosani te nabosani te moto na ngai Gino Lumière Gino Lumière na Matadi Gino Lumière besekta trop place ozali Yves Ndekola René Simisi tozongi susu makambo yango mpo ezalaka bongo bebe de das loris la congolaise boza toujours ebele. Hein? Donc on est toujours ensemble quoi. Ibrahim Nzambe na nyonso ya ma Charlotte Pigeon Verte. Mon leader que j'aime beaucoup, mon beauf. Donc check check. On est toujours ensemble quoi. Dans les bons. Bye.